Batate, bamama, kiambote ketu eh? Awe tukolele beto mpe tuletesi o kombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tolandi mateyi na biso na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesaka biso ntongo nyonso. Yango nde ekopesaka biso makasi mpe kobatela biso mokolo mobimba. Programme nyonso mpe lingomba apesi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli tobosana te. Bisika nyonso tozali, toyebi bangonga ya mabondeli oyo ya moi, ya butu mpe toyebi babeko oyo ye moko Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso. Nyonso wana Tolandela mpo ete tokoka kobika. Misala, Botongi Yeluselemi, botongi lingomba esika nyonso tozali, tobosana te. Pamba te ye moko Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete batiti ya kokosi emonani, elakisi ete zandu ekomi pene. Elakisi ete manso oyo tozali komona na mokili, koyoka na mpasi nyonso ezali komonana. Mfuma Longo Papa Daniel Akontima alobi ete ntango mpasi ekoya na mokili, moto nyonso akoluka Nzambe ya solo esika ye azali. Biso ba kimbanguiste, est-ce que toyebi esika Nzambe ya solo azali? Ingeta. Azali wapi? Mwamu Yerusalemi. Awa na Yerusalemi eh? Ingeta. Ah, totika loyenge yo ya mokili. Totika loyenge oyo ya mokili surtout biso bato tozali na Yelusalemi. Papa Diangenda alobelaka yango ete pasi wana ntango ekomonana na mokili mobimba, ale ekimelo mosusu te, Nkamba. Bato nyonso wana bakoya na Nkamba. Soki baye na Nkamba, Bazwi kimia na ntango wana nde sikoyo nde bakoluka kozonga bisika bawutaki mpo bango mpe bakoma mpe bateyi. Sika ntango bakozonga bakokende na bizaleli oyo ya malamu. Oyo ya mabe te. Yango na tango wana biso bato tofandi na Nkamba toza na bizaleli mabe na tango wana bango tango bakoya ale babengani biso. Nani akolinga ete babengana ye? Moto te. Yango nde tomitikelaka deja bizaleli oyo ya mabe oyo toza kofanda na Nkamba. Ndakisa kaka moke, ndakisa kaka moke, na ntango oyo bapapa batiki biso, papa Kisolokele, papa Diangenda batiki biso, mobulu ekotaki na mboka, ezala na Brazza, ezala na Angola, ezala awa na RDC. Ndenge mobulu wana ekotaki na mobulu wana mingi tokimelaki wapi? Yerusalemu. Toyaki na Nkamba eh, mingi mpe ndenge tokimelaka awa tofandi libela awa tozongi lisusu te. Tozali te tozali te. Bazali eh? Eh. Donc wana kaka ebandeli oyo ya monene ntango ekoya Nzambe akokosaka te. Yango baza koteya biso butu moi awa na Nkamba, bizaleli na biso tobongisa. Tango tozalaki na tata Batantu de la ville abandaki koloba tango nyonso ete Nkamba ezali mayi ya ocean. Mayi ya ocean elingaka salite? Soki salite moke ekoti kaka refoule wana mayi. Bongo ye moko Yelusalemi esika bango misato bafandi. Yango esika wana tobongisa bizaleli na biso. Toyokani a? Mpe kolona mpe kobokola. Tokoki kobosana te likambo wana. Bapapa balobaka yango ete totielaka motema mingi batindelaka biso, surtout ewutaka poto etango soki ba frontière ekangami mpasi te, kasi soki eza biso moko ezali ata ba frontière ekangami na yango, biso moko tozali ko se servir na oyo toza na yango, oyo tozali kolona, oyo mpe tozali kobokola yango nyonso wana, ndenge Tata Molimo Mosantu aza kotinda biso, yango nde tokosalela. Ntongo nyonso tokozalaka na ntsinsani banda lobi si tozongelaki batata na bamama. Mwa ntsinsani wana yango moto esalisaka biso bosombi majuti na tongotongo mpe kosomba mwa sukali, mwa kafe, kozwa makasi esika tozali kosalela misala. Tozali kozala na baprograme mingi, yango toza kosengaka na ntango wana soki ntsinsani ekoki na lombango nyonso mwa moke oyo Tata Nzambe apesi yo mpona kobonzela ye, topesi mbangu mbangu tozwa mpe ngonga oyo ya kolanda makambo mosusu. Ndakisa, topesanaki promesse na bandeko na biso ya bandibu unu sitwamanisa yenu mu 10 heures diau mukuluvana nthangu vutu mafokonela yenu lyakapela tule ntsintsa nikalwendi kokalo sititule ntsintsa nikwensuka indibu ivavazene ivavazena mbe tsintsa ndya batate bamama lusatula zono batata bawendwe nkhuba unu sitwetala kiti bamama dyaka kiti sibawanda nkhuba kwa batata dyaka kiti batata sibavutula opa etoko yoki kikongo nalobi wana nake na kindubu na kindibu oyoki mwa moke ndibu vokuzaisi kuti wanda muwanda makula sokozaba wala nde okopeta masolosolo. Na yango mpo na ntongo lelo tosilisi boye, nkombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen, amen.